sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami BTV 3 chaîne chaîne sur YouTube BTV 3 bana poto bana partout partout bana monde entier balobi site ya monene babi landa makambo ya bien na kati ya btv 3 okose retrouver. Akosoba yango apala mutu tono bude onokosa mpe esprit esolo oui meme sikutu ve na kutu na no ve nanga Dominique Mutombo alala nord ayebisanga ciparando ya moso bayebako na mwana neti ekosa esprit mabenga bitv esalanga normal oui. Mbenge kutu juana bajuliana nzumba esinga kobo komelaka te juliana nzumba bi la fumée ele alobi français moko boye mais du chambre bazalaki na sike tofima na kati ya chambre bazalaki na poma ne na antivirus ombre noir. Kotisa esprit, kotisa esprit bena beneke na ntina cerveau yo malemi na beto ayo nasasi milingenge mata ngai omoi bor eza dans le mutu to aleka to trésor abikisa kutu eza kula abosana kocuba mutu mbeli kobotole nyonso aza nango eza lipape mbongo telefone chak sak sikoyo ntango bocubaka mutu mbeli boyokaka ndenge ke wana monaki ya nketi boza na mamu ocubi mpena obimisi mitiopo sans pitié boloko eloko pamba yo moko oyebi natabima boloko une semaine mokonzi ya boloko jiparando namona wa shimo ine tokomisa monoko molai nabeto kibumomo makenga nabenga nde sika na nga keba jiparando nga fesa nga peti na nga soso mpo nga mpena famille na biso abenga nga soso nga sikoyo jiparando tuna nga nini omwe mikolo toa na fo serie ya kolinga asimba mutu na nzoto te si mutu alingaki atumboli alukelo makambo yebi seke na alando te nayebi mutu akosa seke sa satana satana mikolo akosa bato ka mutu akosa bato ka ye ti boyona lisu nasenga akokosa o satana pembe to mwini alaboka yaya yo uta aleki ngai ti yaya file yo na beto nga mpe naboka na ndenge aleki nga te mato ande moko jibarando jibarando bashar jona lotelo mabe loteni lelo tokeyiba babeti yo babomi yo osekwi olamuki mwana nzambe nga naza mowumbu ya nzambe naza mutu oyo nzambe atindi mpo nalobela bino eglize na biso ezali eglise des missionnaires eza na masine na quartier d na avenue idio fasa 28 ezala osambela ezala osambelaka te ezala opiaka place moko quelconque mwana nzambe boya ebele toorganize milolo le 26 juillet ezala oza na balie familial bakanga yo babloka yo balobi okobonga te omelaka makaya badiamba oza na maladi ya mbasu oza na hernie mbasu oza na defo familial nzambe abengi bino boya na nzela na ngai mowumbu na ye boya na eglise po tosambela nzambe toluka nimero ya nzambe bana na nzambe toorganize milolo makasi tika makelele frère excuse osala mosala nzambe nayebi excuse est ce que okoza mpe na nimero ya nzambe nzambe bazalaka na nimero na ye te boyuda soki olingi ozala contact na nzambe basambelaka nde na ye est ce que oyebi na nzambe ayebi yo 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 nzambe ayebi yo nzambe ayeba baboga oloba biso ntango nzambe yebi neti biso bayanke basheke po moko babaka jésus na ekurusu ala na baya bayanke pembeni frère kotala yo ndenge oza boye moto lokola yo soki ochange motema oyambeli nzambe milolo oyo ezalaka na lola eleki bisengo nyonso ezalaka na mokili oui fo ezala tika nayebisa yo nayebisa bino mon frère bino nyonso ndenge boza bisengo ya mokili eza pamba mon frère bopusana pa ndeko nayebi yo nzambe mpe afutaka yo. Papa, Nzambe afuta. Yo moni otanga bongo na nzala na mozela nanu Nzambe afuta yo. O Nzambe afuta nga nde nazopema naza vie mpo na ah, oyo. Siko biso Nzambe afuta yo biso toza ba salaire te. Seke fanda se. Bana ban yo. Merci. Dipara nalobi Nzambe azofuta ye. Yo te ya Nzambe abinga na kota lola. Eh, soki nzambe ayebi yo te afuta yo combien na mwa soki nzambe ayebi nga te me naza moto na kufa na tika nayebisa bino mon frère nzambe alingi biso yango ebi nzambe ayebi ta tricage ebele baza na bamorgue ebele tolamuka na bango ah, tikako nzambe ayebi ta tricage nzambe ata afutaka bato na ye salaire me biso nzambe afutaka biso te zao okeyebisa nzambe oyo basali nga kuna ondima mpe nzambe afutaka osalanga intervention nzambe afuta tricage apesaka bapaster salaire fo bayaki bafandi yo te ya bango ya nani fana na se fana fanda bana se pembeno nyama eba paster bozwa salaire ya nzambe biso tokema bino bapasta bokenda vivre na bana bino bafidelise bakata mango lakisa na boro mpe lelo banzambe nakutana bayakemo mabe jiparane na soso yo merci nama yebisa nzambe nakutana faux poule abakata mango yo olena olena yo ah nyamo sima yo merci sima est-ce que me face pena face pena nzambe akoyeba yango oyo oteya biso nzambe yolasa yo nsima oyo yo ezala te okelongo nzambe epalakela mabe atika monoko wana molai ezalaka kaka mpo komamela bato frère oza biloko na ya frère yo yako na beti wa kemba opeseli nokepe dingwe so nakepe dingwe lobi ntango nayebela mpe to ngidi okekaka kuna nga mpe na momonela ya sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami btv 3 chaîne chaîne sur youtube btv 3 bana poto bana partout partout bana monde entier balobi site ya monene babi landa makambo ya bien na kati ya btv 3 okose retrouver.